Bato ebele balobeli biso ke bon, totanga nkombo ya Cyril Kina lega na émission moko, alobi kolata gondo na veste eza style ya bakanja, eleka déjà. Yo ozoyela biso yango. Est-ce que Cyril ayebi mamba forme te? Premièrement, nono, eza teke na ocritiquer Cyril ana to moi bilamba, okoganga bilamba, mais elingeli fo oyeba bilamba, fo oyeba ngo. Moi Cyril aoforce kopa bilamba, aoforce batia eka na bilamba, mais c'est pas lui. Cyril abonga nano na bilamba te. Itomona moto adi 2 mètre bongo, asola masolo ateni. Non, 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 ebongisaka ete atika koforce bapetio na omona oyo mikili yango mpe koma lokwa Lwanda na noblesse monga ebe na nord. Mikili ya kitoko, poto mpe ya kitoko. Omona mako bagarçon mikili ko même banzela mikili mpe balataka mpe su te, kosa mpe nasala. Nini esalaki mikili wana esila goût? Nayebi te, vague moko boye ya nayebi te. Nde bajeune alo balingi oluka lar te, nde consanga na sala grand nord akosenga motu 10 euro te. Bandeni yo aka na mikili, bandi osenga bato ba 10 euro, nakoma mona yango trop. Bagarçon mikili mpe bajeune ebele vepenga dire ba oh yoka na mikili bato bazibala mboka. En plus mikili yango ya France, mboka kaka bato baganyaka basalaire ba 2000 euros. Esprit mwana mikili kozala nde? Mais bien sûr, esprit mwana mikili faut ozala courageux. Est ce que esprit mwana mikili eza kaka kobude? Ah, mais obude kaka dans les vidéos wana, eloko te. Obuda mpo kosenga mo te, komi tente te. Ozobude fo betaka mpe piese, ozala mbongo, ozala yango wana nde kobude. Yo ozobuda mpo osengisi mutu dibal, obi osengisi mutu shimboki, obi osengisi mutu whisky, wana kobude. Ye moko na ava beta masolo ya poto, asaleli combien d'année na poto? Ye moko na moto nyonso, un taureau de nyonso wana koma owela pifu, asali na combien d'année na nord? Poto ya Finlande, o Finlande ya poto tolaka mpe bien te. Bongo eza poto te, eza pays développé te. Bafinlande eza na baen voie de développement, bakomi na développé te. Mais nazoyebisa yo. Baza baligal na ligal nini? Ligal arei nano na Finlande ekozala te. Bate na kosomba veste 2000 euro na Finlande, bafuta bango kombe SMIC na bango kuna ya kombe. Biso tomona loko boni otanga no bakoma bana pesa biso 5 principe moko ya bagrand nord mpona moto azala grand nord. Fo ozala nano na la. Ok. Olara nde moto epanzi oge. D'accord. Deuxièmement, fo ozala esprit. Esprit eza nini pana? Mais grand nord pa motu alingaka te, olingalinga kokumisaka bato pampamba. Donc omoni moto bandi osekaseka na yo, oza deja na mikili, mozo oyeba te kokóma mikili. Donc yo mo oza na mikili, okumisa so moto ya poto. Omona ngo te, moto aka na poto abenga so moto grand prêtre, mais yo moko ozalaka na nord. Lelo bamasa bama ogangela nde bafere bafali bakoma ogangela bagarçon mikili apote beba, bagarçon mikili likolo ya lancement, mais baogangela o ok so babosana bafere na bafali, bango baenvie mikili. Ye mpe babwaka yo, tomona Papa Yemba abelela yo, Fataki Mbala. Nga moto aconfirmanga l'archevêque de la salle, Papa Yemba. Peut-être tosala mpe babulo. Comportement na yo ezalaka ndenge nini? Abinga kokanga esprit. Collection oyebisi biso eza 2000 2024 2025, automne hiver. Et en plus nga mpe na banda makambo. Automne hiver, yo basala bango baprovision. Bayebani na bango toro Cyril kala aloba aka banda kolanda nga po aloba automne hiver, aloba automne été. Soki kolanda nga to bokokufa ti atali ba émission na nga trop, akoma maîtriser ce automne hiver, printemps été. Sap na mode, différence wana yo trouvaki? Eza mode. Sap ezalaki nini? Sap eyeba histoire bavenir ata esprit babilamba basirili baolata lelo wana, basap elatela kala, akolemba te. Moni sap baesprit banos bako Weston, so moto amoni so pesa awa, mona mama tonton zairoi, nga pesa awa komona nga, so oyeba te, oyeba te soki naza américain, mpo naza zairoi boyango, bocomprendre te. So betolo ba Saint Paul elateli nanga, bacomprendre yango te, balingaka nga te mpo naobeta pièce, nga naobeta rien. Te bali babengana wana nde na baekiri na bango. Na babengana nga, Alkaïda, nga nasala yango. Mais je te dis. Alkaïda ezala nikes. Yuma nakosala Alkaïda, atikaka kosa bino. Nga na okende na Paris, azali te. Bayemba yebanga liboso na ye, papa boyanga archevêque de la sabi ayi te. Akangi akanga Paris tant d'années. Akosaka nde bino amuta ba tricage alingi ba momi bango amuta ba ekiri alingi ba ba ekiri batia poa nga na posa poa te. Nga beta pièce ato boyi na conscience no yebi. Ça ce que constant nga moko na ah mais nazwa pe vraiment ça musala. Et en plus na remarqua nakoma kuna ba pièces ebele na mbongo ya salaire ke na mbongo ya kayu ya coopération. Remarquez même bato basalaka ba coopération ba mpe na bilamba ta par malo. Je te jure, sala constat. Akosoka nakoperaka nasalaka chèque obangaka maloba wana meme soki osomba vese na pasi ocomprendre omoi yango nangi na soki bato baloba biloko bana na esprit ya poto ya kala nga mpa na nga na obenga yango bayuma babulaka na batimba me batimba te. Bato ebele balela na nkombo na babi alobela bilamba re asomba yango 2000 nani simple boulanger sala pamba pamba wana. Kasi mpo génération ezoya bacomprendre ke baka oblige ya koyiba te mpo basomba bilamba, mais ce que génération baveniaka batikela biso na motu eyaka babebisaka biso génération ke biso apo paye teni fo teka kaka noir, fo osala kaka chèque, fo kokota kaka na boutique oyiba, fo omona te bato bango basala bavoile ya étalage wana eza kitoko te, eza baerreur koencourage yango te, eza kiyuma. Awa na poto so oza na courage ya kolamuka na ntongo oréalise barêve na songo opaye Porsche, opaye Porsche, songo opaye paye na kino, opaye paye na kino, eyebaka koéconomise, ozompa tobi opaye forme, opaye forme. Nga na moto ya mayele na biso nakola na famille ya biomo yango nakenda kosala formation, onazwa boulot ya vie. Nga na nga na boulot ya vie, nga nakozanga na biso baotanda babeta nga nakozala te. Na bino nyonso bato bolobaka makambo ya forme yango na bato mpena batali balobi bapesi mpe valeur, bamona valeur neti bakatisi yango na Suisse ba Douglas Hakim teke ye asalaka mpena na place ya bien, eyebana aza infirmier, mosala ya bien, na biloko ayaka nango montre ya cher, bilamba ya cher, palais ya cher, car ya cher, avalorisa mwa bilamba na biso. Bato totikali na Paris, moto abundaka koleka ye kuna koto kuna. Babeta masolo na ye te mpo na considera ye te. Moto azobeta bilamba. Otuna question, nga namonaki moto ya matalana, namonaki bajomo balingi kowela, alingi batia ye ka, mais makambo yango c'est pas à lui. Yo bilamba fo eza ya yo. C'est pas à lui na ndeni? Komona kaka boye osanti ke ayebi nde makambo yango te. Mais yokanga na otuna te, nga na orépondre na critique te, nalingaka mpo obeta lisolo te, mpo eya lokola tofula motu moko, toinsiste na komba motu moko boye oyo natala no mamu na ye te, mpo nasepelanga na badelire na ye te. Nayebi ke bilamba eza elo na insiste, batika baesprit oyo baveniaka bakolonisaka génération ke avant olata fo yiba. Non, c'est faux et archi faux. Non, na bamboka loko bafrance te, bafrance ya bapays développé, loba bamboka loko baturquie, peut-être bagrèce, mais non, ebele peut-être mutu bana courage oke mosala te, awa courage alamuka ntongo te mpo mosala mpe toyoka yango kaka na monoko, mais réveille toi le matin alors mosiko difficulté nango. Voilà, mesdames et messieurs, bonsoir. Vous qui nous suivez de partout, vous qui êtes branchés en train de suivre le votre Patrick Massidi, nous avons cet réel plaisir de annoncer bino lelo Paris Ville Lumière et recevoir lelo l'archevêque de la SAP, l'archevêque de la mode, oyo to mesana ko benga ye na kombo ya Fataki Mbala, monsieur comme des garçons na benga ye bongo, oyo mesana ko sepelisa ba oyo ya biso, ba bleda bana ya awa, po ye mpena azala mingimingi intégré koto acomprena mode na ndenge na ye na lire na ye aloba nakoki komema bino na mode na dimension mosusu oyo bino oyo nga na comprena na marche na nga na idéologie na ngai, pas de contact avec n'importe qui. Idéologie ya nga se oyo moko parmi bato oyo mpe azala alinga acomprena mwana Molokai, natif na commune na ye, toujours Ngiringiri. Idéologie alobi Ngiringiri ekoya te, parisien, l'ancien, le nôtre, le vrai valeur absolue ya mode, l'archevêque. Pourquoi l'archevêque? Tokoyeba bango awa na kati ya émission. Fataki Mbala, monsieur comme des garçons, toujours na badétail, basket ya sika ebimi, idéologie aya nango, batandi tosombi idéologie na ye, alinga bilamba na ye koleka makambo ebele na vie na ye, asacrifia jeunesse ne na bilamba oyo eza idéologie ya Molokai ya viva na ye moko mpe. Fataki Mbala l'archevêque, akopesa biso mokongo boye. Fataki Mbala ya Fâché, Fataki Mbala l'archevêque, bonjour na yo, bonsoir na yo. Archevêque, bonne année, hein? Toujours Japon. Bato balingaka na teni oyo comme des garçons, babouton etondi ebele boye ndeni. Batandi yango boye, batandi na boutique yango, todefendre biloko, babouton. O 2000, 2024, 2025. Fandana tosolola. Voilà, Fataki Mbala, bien habillé. Merci. Noir et blanc. Toujours. Corbeau. Corbeau. Couleur à Japon. Couleur à Japon. Ouais. Monsieur Ray Karakubu. Ouais. Toujours. Moi, na kombo Ray Karakubu, Japon toujours, Japon. Et à 19 ans. Oui. 19 ans. Déjà kuna université. Déjà bani université. Oui. Ça, sciences politiques. Toujours na même marque, même greffe. Toujours. Comme les garçons. Dans sabatu que biso bateke, toza na pouvoir na makila. Après 20 ans. So bamoni mwana moko abimi premier président noir na France. Na komba Fataki Mbala Rey. Bakamwa te. Wana mwana. Mwana ngai. Omwa te mwana andimi asala politique. Asa Sciences Po awa. Awa na France. Félicitations, bato ebele batalaka bino, balobi alingaka bilamba, batraita bino de tous les mots. Balobaka ke bapapa na bango balingi bilamba, baza bavoyou. Komi kotangisa mwana na niveau wana universitaire, félicitations na yo. Tu fais comment bilamba na mwana na université? Mais faut tout na pe bague ngo jokanga avec quoi? Avec quoi to? Informer biso. Bague likolo ya rani. Ah. Formation likolo. Félicitations. Comprendre? Français ma bataille ba mais moi na ngaso zo ba anglais. On dirait on dit matin. Tu fais comment qu'on mélanger bilamba na makambo éducation bana? Bon moi moninga bato bayebi nga bien te. Nga na non diplômé na maths physique. Na tangi na école bien, na zwa chance na kola na famille bien. Na 6 classe na nga na lycée Molière na Gombe, bato bayebi kin bayebi nga na passé jeunesse nga na Gombe. Comprendre? Ngiringi na kumisa yango po eza sika valorisant nga pesa nga esprit. Mais natif na nga na botama na Bandalungwa. Comprendre? Ya ba vrai ndalwa na tanga komba Pati Mafolo po ma Pati Mafolo to koli na ye na bandana na mbidi. Nga na mwana colonel, père na nga colonel Fataki le Grafa. Je na hôtel ya monene na Bandalungwa. Nika entrée wana kaka ya Bandalungwa. Palais monene sika mbila bela ofutela. El pango na biso. Vous comprenez? Nga na otanga na école Masamba déjà na primaire na nga. Vous comprenez? Nini sala ke mwana atangi na ba école bien, papa colonel to ba soldat bazaka toujours sévère na bana bango. Nini c'est transformation na bilamba eza mode oyo ba para ya ba oyo bazaki instruit balingaki Mais te, la mode yo n'est pas zama. la délinquance, hein. Bato ebele basalaka erreur wana. Moi, je suis pas un délinquant. J'aime la mode, bien sûr, mais tovandi mpe na poto te. Omonaka bato babetaka forme te. Bota, oui, forme, faut otala yango na ndenge ya mikili. Onde na beti boye. So tokende na ba Saint-Paul, tokende na ba hôtel de ville, tokende na ba Concorde, ba mindele, ba bourgeois, ozwaki liboma. Parce que bayebi ba valeur na yango. Mais biso ba Zaïrois, tomona ozwa bilamba lokola neti voyoutisme. Mais non, moi, je suis pas un voyou. Nga na diplômé na maths physique. Natangi na Bambinière, nga. Na 5e na nga. Natangi na zwi diplôme yango na lycée Molière. Natangi na flamboyant na Gombe. Primaire na nga tout natangi na école Masamba, na Limete en plus. Biso bana Bandal ba ozwa biso na coin na biso, na lopango na biso, liboso ya coin na Bandal na ngute beba, liboso ya lopango na biso toyaki na poste. Hein? Poste, kobwa to lettre ya poste. Biso ya kozwa biso wana, tokei na biso, ekei na biso ti na 12e rue na Limete. Na midi ba ozongisa biso bana Bandal, totiki bana ba Kasavubu, biso eti etiki biso, vous comprenez? Donc, bato bayebi père na nga na Bandal, bayebi ba valeur na nga. Ba via kala. Ba Bandal lelo te, ba bleda o, ba uti bango so ba wapi, bo mo wela Bandal, ba bebisa Bandal, ba biso ka Bandal te. Mona te, ba, un vrai Ndalois aza noble. Un vrai Ndalois aza noble. Oui. Fataki Mbala, ba marque ezalaka ebele. Tomonaka bato ebele bakangama na ba Yohji, bato mosusu balingaka Gucci, bato mosusu balingaka Balenciaga. Nini impressionna yo na kata comme des garçons? Extravagance. Extravagance. Différence ezalaka entre, différence nini ozwaka entre extravagance wana omonaka na comme des garçons na esaleli ya ba Gucci? Mais surtout ngai kitoko. Tu sais, ngai na kin ba maso ba kolo na ngai ba yebi ngai makasi na classique. Ngai makasi na classique. Ngai so na vandi selo classique oyo. So na tala bato mosusu babetaka classique, na mona balata yango bien te. Ngai so na vandi selo kekele, ou bien na vandi selo ne, ou bien na vandi selo lich. Na vandi selo kazaka croisé, na vandi selo mokoto osepela. Mais sikoyo nakóma na mikili, na s'integra, na comprenaki, ah, forme fo kolemba, kolemba na se. Omoi te na miso na obeta gondo na baba. Mais sikoyo bato ya bamode en avance, bato baocomprendre mode oyo te. Bato babula afate kaka gondo, babula nge veso fo na beta na mbati. Bato ebele balobeli biso ke, bon, totanga nkombo ya Cyril Ki na lega na émission moko, alobi kolata gondo na veste eza style ya bakanja, eleka déjà. Yo ozoyela biso yango. Cyril ayebi mamba forme te. Premièrement, nano eza teke na ocritique Cyril ana to moi bilamba, okoganga bilamba, ma elingeli fo oyeba bilamba, bilamba fo oyeba ngo. Moi Cyril aoforce kopa bilamba, aoforce batia eka na bilamba, mais c'est pas lui. Cyril abonga nano na bilamba te. Itomona moto a 2 mètres bongo asola masolo ateni. Non, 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 ebongisaka ete atika koforce. Et en plus mpe nange nayebisaka moko, sorry, soki otala émission oyo, omoni baki moshine oyo anga wela neti pari tia eka neti ye moto azwa monopole. Nga namona kuvilie pamba nabetaka pièce koleka Cyril ya moshino. Vile abetaka collection par rapport na ye ya moto ya matalana. Nayoko na terme yango trop mikolo. Ya matalana eza nini te? Balinga bawela pouvoir neti baCyril ayi biso ete orenie seka bajose congolais bakermanisi ya Cyril azali auta na wapi? Ye mauta wapi? Na Paris toyebi ye te. Paris mapala monga na bino bapati mafulu toorenie bakermesse, tobeta Japon mpo Paris eza Japon, moto akoso te. Ville Lumière. Te, Ville Lumière eza Japon. Bato yebi bakima Japon mpo Japon eza cher. Japon ezalaka bavanti te. Omoni babouton na beti yo, so nakomi na février, collection eleki. Donc so na bandeli yango so na mars, baobenga yango collection kala mpo batanda déjà ya sika. Koyoka okoloba, fataki mbala tomona lokola ndeti ozovaloriser comme des garçons, mais ndeti Moskino azalaka Japon te. Te, Moskino aza japonais te. Bango baa bakota baItalie te, bango baa bakota baItalie. Différence na bango eza nini? Bango sikoyo babilamba na bango, omona yango partout, eza babilamba moko boye nga na kobanga te mpo collection yango ekoloka koleka. Mpe soki okende na kitubu mo na coin moko, okutani nango mpe moi sikoyo babe nango. Mais sikoyo pièce, omoni pièce nde esili na boutique, otika omona yango te bien. Japon sikoyo yango wana, otika tokotambola no Paris mobimba, eza te. Toloba ni Paris yango, bato basimbi Paris lelo bazo couronne kaka Paris na ndenge bino bolingelaka to yo kaka nde otikali yo moko. Te, bamasa balemba na bango déjà wana, vérité. Na critique mutu te, bamasa oyo ngai nayaki Paris, bamasa babeta teni. Nano okutaka babeta teni ntango yo oyaka Paris? Salela biso liste bato okutaki baobeta teni na Paris. Ah, mais franchement, bandoko babeta pièce mpo kala yaki na Paris, omoni ndenge nasomi babouton boye, omona misu 3 masa mpe balongoli yango déjà. Kala ma ya kala, po to kala naloba, ouais, po to mwa bokuta na kermesse, mwa masa mwa azwi ko abeti yango, mwa masa mosusu azwi ko abeti yango. Paris yaki kitoko. Bobima mpe bana bakar bapaye mpe bachampagne, baosalaki non, osanti baosalaki bourgeoisie mpe na mikili esila. Oh. Toyoka ko ndenge obetela biso moto asalela kinor. Kinor pano ezalaka nini? Ntango olobaka kinor, moto asalela kinor. Bourgeoisie esila, solo patike, bourgeoisie esila. Bapetio na omona oyo mikili yango mpe koma lokwa Lwanda na noblesse mwanga lebe na nord. Mikili ayaki kitoko, poto mayaki kitoko. Omona moko bagarçon mikili ko meme banzela mikili mpe balataka mpe su te kosa mpe nasala. Nini esalaki mikili wana esila goût? Nayebi te, vague moko boye ya nayebi te. Nde bajeune alo balingi oluka lar te, nde constant nasala grand nord akosenga mutu 10 euro te. Bandeni yo aka na mikili, bandi osenga bato ba 10 euro, nakoma mona yango trop. Bagarçon mikili mpe bajeune ebele vie mpe yanga 10 bal. Ah, yo aka na mikili bape yo 10 bal mboka. En plus mikili yango ya France, mboka kaka bato baganyaka basalaire ba 2000 euro, yo senga bato la. Parce que nga nasala 10 ans na mikili sans dogme, na regnaka na biso 10 ans. Nga bapesanga doki après 10 ans aya na botire, mais na regnaka, nabetaka forme, babwakaka nga na père apale parce que naye na esprit. Esprit mwana mikili kozala nde. Mais bien si, esprit mwana mikili faut ozala courageux. Est ce que esprit mwana mikili eza kaka kobude? Ah, mais obude kaka dans les vidéos wana, eloko te. Obuda mpo kosenga mo te, komi tente so ozobude, fo betaka mpe piese, ozala mbongo, ozala yango wana nde kobude. Yo ozobuda mpo osengisi mutu dibal, obi osengisi mutu shimboki, obi osengisi mutu whisky, wana kobude. Est ce que condition oyo oyebisi biso awa ke osala 10 ans sans doc, mais wana obeta pièce? Dega. Mais totali na batelevizio, tomonaki Onos Limbamba alobi mwana mikili so asali 5 ans abengisi motu te na kini, eza échec. Est ce que idéologie wana eza bien? Ye moko na ava beta masolo ya poto, asali combien d'année na poto? Ye moko na motu nosu, un taureau de nosu wana koma owela pifu, asali na combien d'année na nord? Awumeli, aza mwana poto akala. Poto ya Felande, bo Felande ya poto. Ah. Tolaka mpe bien te. Abongo. Eza poto te, eza pays développé te. Bafelande eza na baenvoie de développement, bakomi nao développé te. Mais nazoyebisa yo. Baligal na ligal nini? Ligal arei nao na Finlande ekozala te. Na kosomba veste 2000 € na Finlande, bafuta bango kombe, simiki na bango kuna ya kombe. Biso tomona Onos Limambe awa na Paris. Ebo nosala ta, à part bagrimace atiaka, nosala ta, tosolaka mpe bien. Ayaka na babalanciaga. Tika makambo oyo. Ayaka na balanciaga na. Elamba yalata yo mpo kolata nango wana, osapela te, molati nango yaka nango pa par-ci par baka pièce enosabeta pièce batandima na rayon, pièce maki etoka na rayon, nosabeta pièce nyonso bana ngo basuiviste, bana ngo bayuma, bato omona te, alengaka lengaka. Oyebi na poto te. Oyo tomonaka wana, pièce croisée, koko na se, eza pièce te. Bo na minute okolata koko na poto, moto auta felani, un Parisien akolata koko. Obeta to na 2025, obetanga masolo ya bakoko, nga oka tokabeli nga na olata te. Ah. Ah, atokabeli nga na olata te. Koko ezalaka ba 8000, 7000. N'importe quoi, ata kutu 8000, 7000. Oyebi basket arei ta omoni yango, bato babeta masolo bakroko wana bakamusanga. Oza na kroko moko, ça fait 15 ans kakingela yango ka songa. Nasombaka babasket mosusu ba 700, ba 800, ba 1000 chaque saison. Meka osala calcul, yo oza nango kaka bando okangama nango mosusu 8 ans, okangela yango, osomba mosusu 6000, 7000. Parce que chaque saison ne babasket oyo moni basket oyo ete okomona fe puis naosomba su basket mosusu ya collection, parce que chaque saison napeyaka babasket so opesangi gumi gumi kokompare nga na bato ya bongo, nga napeyaka chaque saison. Fataki mbala oti oyebisa biso awa ke Paris ebeba, bamasa ya kala oyo tozalaka ke yo paye ya paye, omonaka bango lisusu te. Toloba bango bavrai nord baza wapi? Oyo ya yo bamaster kala wana onamona kotangaka Fatima Folo trop grand nord. Lelo so olingi osalela biso liste ya bagrand nord wana. Nalinga nde otanga bakombo mosusu te mpo. Te, mais eza bato na yo bozala na bango. Fatima Folo oza na facilité otanga yango. Fatima Folo, oyebi Fatima Folo naka reconnaissant mpo ya nini? Nga Fatima Folo ayambanga na mikili, donc nakobosana ye te. Nga nakuta Fatima Folo na couloir, panzelanga je. Na couloir azobeta. Abeta ko, obeta, abeta, aorenie. Donc Fatima Folo nazwaki lokwa frère na nga. Fatima Folo, nga nakoma na mikili, bana ngiringi ku bayambanga te, moto ayambanga mwana Bandal. Donc ami d'enfance, mwa moto mo bokola andima tabi na Paris akovandisa moto na ndako, c'est pas donné. Donc ngai pati epa na nga, ata ndenge nini nakobosana ye te. Nakobosana ye te ti lelo. Nakoma Fataki mbala boye po afungolela nga couloir, napema mpa na ye ti Nzambe asungaka, nazwa mpe pa ye na nga. Mais nga nakuta Pati Mafolo aregnaka na banord, na bagrand nord ya nord. Naolinga no nayeba, bon, loko boni otanga no bakoma bana, pesa biso cinq principe moko ya bagrand nord mpo na moto azala grand nord. Fo zala nano na lar. Ok. Po lar nde moto epanzi oge. D'accord. Deuxièmement, fo zala esprit. Esprit eza nini pa nord? Mais grand nord pa motu alingaka te, olingalinga kokumisaka bato pampamba. Donc omoni moto bandi osekaseka na yo, oza deja na mikili, mozo oyeba te kokóma mikili. Donc yo mo oza na mikili, okumisa so moto ya poto, omona ngo nano te. Moto aka na poto abenga so moto grand prêtre, mais yo moko ozalaka na nord, ozala mokala musicien te, eza mpe erreur biloko wana mpe. Eza mokala te, bamosusu bazala. Elemo bakoma mikala. Kozala master. Masa na mokala eza différent. Différence eza kote? Neti ngai Ferre akotindanga te, amasa na nga, omoni siko différence. Mais bato mosusu apoto, Ferre akoma kotinda bango wababa mikala, ozala na nord, omoni siko sika babomi nord. Te, mais Ferre epa koyebisa yo: "S'il te plaît, Fataki mbala, apesanga te eloko." Oyoki mpe abi: "S'il te plaît", c'est un ami, "S'il te plaît, nakosala yango." Na ndenge ya courtoisie, opa. Me nga mpe nakoyebisi ah, depur nde ni masa nde ni, s'il te plaît, sala nga boye, osala yango mpe. Mais lelo bamasa bama ogangela nde bafere bafali bakoma ogangela bagarçon mikili. Ah, pote beba bagarçon mikili likolo ya lancement, mais baogangela o. Ok, so babosana bafere na bafali, bango baenvie mikili. Ye mpe babwaka yo, tomona Papa Yemba abelela yo, Fataki Mbala. Eh, nga moto akonfirma nga l'archevêque de la salle, Papa Yemba. Mais peut-être posala mpe babulo. Comportement na yo ezalaka ndenge nini? Ayebinga ko grand esprit. Ezalaka ndenge nini vis-à-vis mpo babwaka na libanga, okendaka ofutaka? Namona ye nga moko, nasalama courage wama beaucoup lisika pemi, que son homme repose en paix. Vieux na recevanga bien, asepelaka na nga mpe. Omoni mpe mutu fa asepela na yo, mpo ye moko ayebisa nga amnanga namonaki yo déjà ozoya na olia na restaurant moko. On a convaincre ve beaucoup na converse. Eh, wana uti obima boloko, nabosana ata uti obima boloko wana na studio moko nango na Défense wana. Vie kuta alemba na ye, vie akoma ne pasteur, soi disant akoma ne frère. Alembi. Eh, alembaki na ye, namonaki kuta alati ne survêt. Vie alembi ne mamba bilamba, nga asala ne album, abanda oyembela ne Nzambe. Nga siko tema na ndo alingi to nabeki vie mamba bilamba obiki. Nga namona nga nalamusa vie, nakoloba mpe bongo, batikanga naloba ya vérité. Tolamusi vie. Nalamusa vie ko namusa vie, non, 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 non. Donc nga na encourage ye, nayebisi vie ndenge tolemba na minute oyo converse. Ah, tala nga ah solo ngabisi CV converse lembisa molokolo. Mama azwi je asepeli abinanga. Ah, ese sapatu makolo pasi, mama azongisela yango, odérange bavoisin wana. Vie nabe avia koti na je. Sapatu makolo pasi. Sapatu makolo pasi, mama atimbi abinanga, odérange bavoisin poso sapatu aomata na immeuble na 3 heures kokoko, dérange bavoisin. Mais so oza na basket motiki, oza ya kolemba, moto oyebi te. Biso akoti mama na espace japa nanga, atourna mama atalanga nanga, l'archevêque de la sap aconfirme nga. Mama vi akota mama osidi abwaki nga, aka bimi ayebisanga ke naosobwa kwa. Mais eloko ayebisanga kaka nanga, okima nga te. Mais malheureusement nakimaka ye. Okimaka ye mpo parce que y avait baekire esalamaka, bato baye na force, Fataki Mbala alembi bilamba lotomba te à l'époque. Te, ngai nakokaka kozala suiviste te. Ozalaki suiviste na banani? Te, nakoka kolanda mutu te. Omoni nga maso na ngai, nalanda musicien moto ya liboso na ngai nalanda ya Fere, mpo Fere aza camarade na nga, tokoli na ye. Donc motu yango nango eza bureau neti bureau ke nazalaka ne de tous les tes affaires, mais nakosala yango te, c'est pas moi. Nga na esprit, nga na Grand Nord, nga nakoma deja na mikili, mboka lumière déjà. Nakosalaka mboka bato barevaka te, nga mboka baréalité. Fataki Mbala, 20 ans na kati ya mikili, 20 ans, pièce sur pièce, pièce maîtresse na yo ezani? Ah, pièce maîtresse na nga, trois veste. Batela yango tili nasomba na 2005, nabosanaka te. Nauti obota mwana na nga rei, trois veste. Première fois nabeta baveste misato na nzoto, mi veste boye. Première veste, deuxième veste, troisième veste. Wana seka bakermesse eza awa, omi saini avant abongisa yango. Kermesse moko ezi na saini awa, avant abongisa yango wana. Putain, wana sika nasala Paris kao. Oganela yango. Esika kombo Fataki etambolaka, aluki bobangi, que son âme repose en paix. Wana ma ayebisanga, akutana na sene nanga, lisolo ezobetama na Paris, ozobeta trois veste. Nabeta trois veste na gondo na chaussette à l'époque na sandale. Nini esalaka elateli no bato bazala convaincu? Mais mpo bayebi te. Na milie na bino basaper. Mpo bayebi nano te. Nauti olakisa yo photo mannequin, photo nga est-ce na fabrique yango te? Ye biso tosala no émission, est-ce na fabrique gondo nde nalati boye? Na milie na bino basaper, bato mosusu balobi elateli na yo econvaincaka bango mpena te. Bango ba basaper te, bayebi extravagance te, bayebi extravagance te. Nga nabeta extravagance ya plafond oyo bacomprendre après 20 ans, baolata ngo me bakanisa ngai baboya te. Oyo mbula nabeta gondo na kola ngai Fataki. Olata mpe kaka yo moko ti lelo, moto alanda oyo azala te, Fataki. Oh, nga nabeta gondo na kola, nabeta lisolo. Fergani la merveille ayebisanga na libuluma nzengeli, naboti lisolo, nabomba yango. Fergani ayebisanga nanga, Fataki, oyo Fale alingako trop, oyo naobeta lisolo lelo vérité. Nga biso abinanga, ah, Fale ayebisaka ngai ke fo talaka elatela Fataki. Nga biso po nini bingo abimoni gondo na kola oyo obeti, Fali akolata yango. Après namona Fali akolata yango na clip ya Traveling Love, na Traveling Love. Mais Ferre nayebisanga ke azwa inspiration wana mpa na nga, parce que alingi mode, alingi acomprendre. Oui, mode, faut pas kobanga yango. Oyo bayebisanga na boutique, la mode, faut oser. Boze tokosuka kaka biso nyonso kaka te bandola ti cravate lich mokoto kaka bongo, mais non, bo batonga extravagance wana, faut oser. Nani aozaka part yo? Ngai. À part yo, longola na yo na bino nde bolingaka mode sap wana, nani aozaka? Luke bobangi mpa anda oze akufa. Lelo na kilelo na kilelo. Lelo nde namona moto aozaka mwa moke, moto aozaka zela. Mais ko-oser ya bilatéral te, faut oser vraiment ke oser na ndenge badefile nango. Ko-oser te ke yo moko kaka olata te, wana obima sali te. Oze mpena moto azo-oser, moto azo-oser. Yo lobi yo ozaka parce que oyo longola yo, nani azo-oser? Otali yo mpo olobi ye pa ye na extravagance moko boye ya ye moko aoser mpe lowanga nani? Ah, c'est là. Komi ya koluka. Mais naoluka mpo nakoloba n'importe quoi te, mpo naluka moto namonaka maka ozala mpe manga mona jo ebelingeli onde pa. Bato bakobi bakomi olata kilelo. Kilelongo ya nini? Bakokoka nde koze forme te, bazobanga. Bazobanga makolo ne eza bien te, olata gondo ndeni, azobanga po lemba te. Avobeta mpe gondo na sho, fozala mpe na makolo etonda te lokola nga. Obanga, obanga, ozobanga obeta kola ndeni. Nga nabeta pied de Jésus, oyebi ceci mo comme des garçons tobeta ngo na prince américain na derrière na chanteur américain na rival ya Michael. Mais siko mpo baaméricain epa na ye eleka mpo aza américain, mais nga bazaïrois baocomprendre nga te mpo naza zaïrois. Tamoni extravagance nga nabeta so nazalaka américain ou bien nazalaka mundele, bato bango bandoloba: "Ah, jo wana mundele nabetaka danger." Nga na baline ba Elton John, mais eza vérité mpo nga naza africain. Moni biso bazaïrois bandimaka moto akufi, nga na ligne moko boye okoka te. Na basapeur lelo oyo toyebaka na kala, bakangamaka na Yohji, balongwa Yohji, baobeta lelo kibalasiaga, bacroise, bapantalon ekomi mpe ya minene. Mais yo balobi bando okangamaka na Comme des Garçons, c'est comme si ozwaka bapourcentage ya réduction kuna makasi ke ozokoka kobima na boutique mosusu te. Omoni basapeur wana babeta yo, banéglige Yohji. Yohji, c'est un grand couturier, c'est un grand couturier japonais. Toboyaka na loyenge te. Bakima Yohji mpo bakosomba su Yohji ebele. Omona avant bakima Yohji, bakomaki kolata Yohji ya seconde main. Opa baosomba ngo so na boutique te, bakoma kozonga mpo jomo oyo mundelaka na Japon. Nga akosala makambo, un grand noir akosala makambo, un grand noir fa mpe forme na boutique. Babandaka no baje wana ti baje wana erevese bango, après bakimi. So omoni moto ando abeta Japon, komo babalanciaga aso mbongo, Balenciaga eleki Yohji te. Lelo bana yo ndenge olobaki nga yo lataka ndenge bana koto oyo. Eza mbongo, eza mbongo. Bayebi ke Japon ezalaka batandi, tosombi, eza pema oyo bele. So okoti na boutique ya mamota pour moi nda owela ande na mbongo te, bakoloba nde ku vérité te. Moi yango bango to bavandelanga, bango critiquer ngai mpo bacomprendre te. Mais jo tozokola, age yango epuse, mais nde nini azo asimeka masolo tobeta 20 ans passé. Moi siko jalousie wana, moyongo bavandelanga bango tu babule. Bango balobi sape. Détruire nga te, nga na mwana moteke. Babi sape, c'est bien, mais avoir aussi des maisons, c'est mieux. Quelle maison? Autour. Nga na pale siko pale na nga na pale na bango ni eleki. Bango basombi baimmeuble na Kini, bazotonga. Baza bapauvre, bango bakola na pasi, kokompane nga na bango te. Nga mpe na nga tika bavilla. Nazoyebisa yo, so omoni pale nga na botongo na bandali ti lelo bachange yango, to ndima te. Nga na bourgeois, kolanda bilamba te. So omoni bandeko na ngo, ondima te. Na deli oyo na famille na biso na nango kanga moko na mokili, grand frère na nga ataki baforme. Ozobenga te ndeti ke motu mpe aye atala yo na poto, obengisi te. Nga nabengisa leki na nga Gelor, azonga na ye, akoma ne pasteur. Biso nyonso toka na mikili, biso tout mare na biso, biso famille na nga nyonso toka na poto. Leki na nga nabengisa ye, alingi na ye te. Poto mama na biso kuta ayaka na poto, elobelaka ye, azonga na ye. Nga na famille ya pauvre te. Omoni bato babeta masolo wana, bakola na critiquer bango te, mais tokola nde mo te. Omoni poto, biso nyonso toyaka na vision moko te. Moto mosusu aya na vision ke miso atiki bafamille na pasi, faut payele bango pale fo. Nga na vision wana te. Nga nayaki poto, nasakana na nga nayaki poto jeune, donc batiki nga na mikili mpo nalata bilamba sika na baparfum bien. Nayi obligé nakoyede nani? Mare na nga moko ti siko azalaka mare na nga na deux palais na Afrique, moko kuja piscine. Est ce que ondima? Soki naotindeli nini apart ka batelefone mosusu aza nango mposa be babijou. Otaki mbala tokota na makambo oyo ya yo maîtrisa sap bilamba mare topesi mbote bongo na baluti topesi yo mbote ya trop. Merci na Dode Kayombo, merci na yo Yves Baluti, topesi yo mbote Baluti ya ngai Yves. Merci na yo Pati Ebondaki, topesi yo mbote ya trop. Merci na bandeko nyonso bakotala biso de partout. Merci na Douglas Kalimasi, topesi mbote Japon, toujours okutana Japon koleka Japon Libende azolekisa bato te. Baluti esi ezokende bien nga na yo. Donc merci beaucoup. Collection oyebisi biso eza 2000 2024 2025, automne hiver. Et en plus nga mpe na banda makambo. Automne hiver, yo pesa bango ba précision. Bayeba na monene Tora Cyril kala aloba aka banda kolanda nga po aloba automne hiver, aloba automne été. Mais soki kolanda nga to bokokufa si atali ba émission na nga trop akoma maîtriser ce automne hiver printemps été. Maintenant so vérité ta nga cultiver moni mode elaki nga nayeba kukala à l'époque il y a plus de 15 ans naosomba officiel mille modèle hein, avant internet ezala na livre mo baoteka na Gare du Nord à l'époque basalaka mamba mode esika na changeaka po kala par exemple babwaka nga archevêque de la sap, mais esika na changeaka sikoyo nakoma archevêque de la mode mpo naotanga livre wana trop. Sap na mode, différence wana yo trouvaki? Sikoyo eza mode. Sap ezalaki nini? Sap eyeba esika bavenir aka babilamba basirili baolata lelo wana basap elatela kala akolemba te moni sap baso banonce bako Weston so moto amoni so pesa awa mona mama tonton Zaïrois nga pesa awa komona nga so oyeba te oyeba te soki naza américain mpo naza Zaïrois boyango bocomprendre te so betolo ba Saint Paul elate nanga bacomprendre yango te Bajaponais baoyeba te so nauti wapi. Opa, parce que c'est la mode. Au moins, ça, est-ce que yokala oyeba est-ce que naikala est-ce que naikala tola te na forme? Nike azalaka te. Te azalaka te kala tolaka ba Weston, ba Golf Weston, ba Chasse, parce que mode ere eye tomobeta ba Nike, ba Adidas, ba Puma, ba Zik ozo mais na forme c'est la mode, ozo comprendre? Wana olinga otangela biso ata 5 lelo na yo ndenge obeti obi automne te. Te sona automne hiver. Mali automne hiver. Automne hiver ndenge oyebisi biso, biso toyebi makambo yango mpena mwa mingimingi te. Mais faut apprendre yo grand journaliste. Omoni mundele so azopose bato baquestion sur la mode ata aza sapeur te ma olinga apprendre. Nazo apprendre, tozo apprendre, biso tozo apprendre chez eux. Automne hiver. Automne hiver malili eh tokóma na février baotanda siko printemps été. Printemps été. Donc, ça veut dire que tokende ngo si juin, donc biloko oyo baosa ya été. Voilà. Sorry. Automne hiver ona na sombi. Automne hiver oyo. Na sombi oyo déjà olongoli tomoni babouton oyo babouton. Babouton. Comme des garçons babouton. Babouton. Yo mo moto obengi yango babouton to bango mpe babengi yango babouton? Yo moko sikosala yo oyo obengi yango veste batie babouton na lichi batie babouton mais lichi aroba babouton comme topesa ngo kombo babouton. Bato okotelema no vela bato bamona. Omwana bimi omwana lichi yango bimi pesa suki robe niveau Japon ndenge omwa niveau Japon okalaki so obeti barei baye na extravagance mosusu. Bato bamona baluka no mpe liboso totala mpena. Zwa griffe ko po bana zera bakatembe. Bana bazaïrois ba comme des garçons homme plus hein? Large hein? Elle homme plus esika basala yango zongo vraiment par là fabriqué au Japon, comprendre, made in Japan. Donc eza na anglais made in donc Japan, na français bakomi fabriqué au Japon. Oma niveau. Awuti oboyela biso ke bato bandosomba na Japon, olobi wana eza faux. Te nayebi te bandosomba eya lokola yo ovandaka na Japon. Fanda no pene explique biso na micro. Yo oza boutique te, yo sikoyo okoma kotindela bato bilamba. Seconde main. N'importe quoi. Yo mwana poto, est-ce que comprendre na bano n'importe quoi? Sano mpena me pembe na micro na mpo bato fo bayoka yo otsapa yango mpena fo tolobela yango. N'importe quoi, yo mwana poto. Boutique mpe ezaka na Paris, mais olingo otrike. Bana basomba. Bamasi bando osomba kala, balemba kotangisanga makombo na lolenge te, balemba. Omoni te yango akima na biloko baitali, babalmain, lokuta oyo bayebi ke kuna tricage eyali. Baolanda yango mosusu, moto bakotimisa namoni epesa yango na Italie, bakati yango ma 70%, toki kuna tozwa mosusu 400 yango, bakimi mbango. Aye atie makeye, ma ye mona conscience nayebi ke akosa yango. Balingaka ngai, bamoni babuto yokesa, baolinganga, balinganga te, balinganga te jamais. Nga mpe nalanga tranquille, balinganga, balinganga te, je m'en fous. Balingaka nga te mpo naobeta pièce, nga naobeta rayon. Te bali babengana nde na baekiri na bango. Na babengana nga, Alkaïda, nga nasala yango. Ah. Mais je te dis. Alkaïda ezala nikes. Yuma nakosala Alkaïda, atikaka kosa bino. Nga na okende na Paris, azali te. Payemba yebanga liboso na ye. Payemba bwanga archevêque de la Sabiai te. Akangi, akanga Paris tant d'années. Akosaka nde bino, amuta batricage, alingi bayema bango, amuta baekiri, alingi bayema baekiri, batia poa. Nga naposa poa te, nga nabetaka pièce, ata boyi na conscience noyebi. Oyi komona epesi balingaka na fula bango, natambola na bango natanga te. Moi, j'ai pas le temps. Ataki mbala. Nga nazobi tokati. Nalinga nayeba, sap ezalaka na soutien to sap ezalaka yo moko ndenge ozobundela? Soutien mpa bayuma, sap eza pièce wana, ntina soutien te. Ebo nde nabeti pièce boye, omona teke ya babouton bosiko soutien nini olo. Balobi bino basaper, force na bino ezowuta mpa bamama trop. Mama nini? Nga nasalaka. Basi bazosoutenir. Wana lokuta. Nga nazwa diplôme, nga nakoma boulanger, naloba yango, nayoka soni te. Nazwa diplôme nanga na 2020, bafrançais bapesanga diplôme etake aide boulanger na banda no aide boulanger na France. Nga natangi na diplôme, nga nagana na 2300 € par mois. Bayebisa ngai, babenga Patrick Masidi, mutu wana un sapeur alobelaka mosala te. Kasi yuma. Eza idéologie. Kasi yuma. Oyo ngansi atikela biso. Kasi yuma. Nga sapeur akolobela salaire te. Nani yo, nani ayebisi yo bongo? Wa bayuma, un vrai noir, faut beta masolo ya mosala. Ataki mbala. Ouais. Babi na poto, sapeur moto alingaka forme, apesaka salaire ne na TV te, apesaka boulot na ye te na télévision. Yo oye omopesa biso, ngai nasalaka place tel, ozomona te, tokima na idéologie ya forme. Bon, nangi naloba no, ngai nasalaka résumé vie na nga nde na envoyé de Dieu. Nde. Ngai nayaka poto, ngai naosala cop, natika cop, motema moko elobelanga na kati jour mosusu na faza, Nzambe ayebisa nga: mais pourquoi ozofoxe? Ah, nakomprena te wana, ayebani mpe te. Soki nakóma mikili, namona mikili bilamba cher, nabi ah, mokanda mpe te, yo te, nabi ah, Nzambe, nakosala nde nini? Nga kini bayebi nga moto ya bilamba, otali mpe nsima boye, soki ozongi mpe kini, babaki okoki mikili yango. Ah! E bilamba cher, nazoyebisa yo, ndenge nasala bakope mosusu na poto, bato bakosala yango te. Victor Aristote témoin, Taki Baforme témoin, Eric Tola témoin. So conscient baloba mambo na oloba, nga na sinya babankula mosusu, nga na sinya babanki oyo bazalaka bakoka te mpona la mpona paye forme, ozomprendre? Nga na sinya banoir mpona basiko vérité oyo nalobaka te, oyo bakoka te, nga na sinya na putulu. Lelo ezo biso perte esprit te. Te, sikoyo conscience, yoka sikoyo likambo nayebisa yo. Nzambe ayebisa ngai, nga na envoyé de Dieu. Na ndeni? Oh, nalalama na butu, Nzambe ayebisi ngai: pourquoi ozoforce? Yo okoforce te, yo botama nango. Natuna Nzambe: me nabotama nango, sikoyo na oreni ndeni bilamba cher boye, bambati moko na barei na omona presque ba 800, mosusu ba 1000, naosombango ndeni? Nana mokanda te, enfin salaire eya te, na ovivre nde nini? So nakoki te, bato koseka nga, nga fona beta pièce, ozo comprendre? Yango na biso, nga nabeta 10 ans sans doki. Nga asala na doki ya masa na nga moko, Simo Mokenda, napesi ye mbote esika ali, totanga nde na Flamboyant, mwana bonne vie esel. Masa apesaka nga doki na ye, nasala nango, nakutana na bulo moko ya bien, evandaka, ocomprendre? Sacrifie vie na nga mpona paye bapièce, ozomprendre? Yango na encourageaka bato ke mokanda na poto, c'est rien, mokanda eyaka, ozomprendre? Ozobetela biso nde lisolo, tozonga na lisolo. Okende kasi te, mokanda eyaka, ozomprendre? Na encourageaka nga na nga te mutu alemba na mokanda te. Ah, mitiki na ye te te te, mokanda na poto eyaka nga eya après 10 ans, mais eya, mais nalukaka, ocomprendre? Yango nayebi soki nga Nzambe na envoyé de Dieu, mpo Nzambe ayaki atinda nga na échange esprit ya bato nde bando omonela forme kala, mpo kala na mikili avobeta forme po coopérer. Donc nga na envoyé de Dieu parce que Nzambe alingi alekisa nga na banzela wana, après ayebisa nga: sala siko équilibre ndenge okopera na ndenge siko okomoke mosala oza na pe wapi, comprendre? Sala siko constant nga moko na bi, ah, mais nazwa mpe nakoma kosala mosala. Et en plus na remarka nakoma kuna bapièce ebele na mbongo ya salaire ke na mbongo ya kayu ya coopération. Remarke mpe bato basalaka bacoopération baango mpe na bilamba te apart maloba. Je te jure, sala constat, akosoka nakopéraka, nasalaka chèque, obangaka maloba wana, même soki osomba veste na pasi, ocomprendre? Omoi yango nangi na soki bato baloba biloko bana na esprit ya poto akala. Nga mpa na nga na obenga ngo bayuma, babulaka na batimba, me batimba te. Kotimba eza te omeli noir, opemi na coin moko boye, obula nga natimba te. Kotimba eza boule, ozo. Bato ebele balela na nkombo na babi alobela bilamba re asomba yango 2000, mais ani simple boulanger sala pamba pamba wana. Kasi mpo génération ezoya, bacomprendre ke baka obligé ya koyiba te mpo basomba bilamba. Mais sikoyo génération baveniaka batikela biso na mutu eyaka babebisaka biso génération biso avo paye teni, faut teka kaka noir, faut osala kaka chèque, faut kokota kaka na boutique oyiba, faut omona te. Bato bakoma osala bavoile ya étalage wana, eza kitoko te, eza baerreur, koencourage yango te, eza kiyuma. Awa na poto, so oza na courage ya kolamuka na ntongo, oréalise barêve na yo. Songo opaye Porsche, opaye Porsche. Songo opaye paye na Kine, opaye paye na Kine. Yebaka koéconomiser, ozomprendre? Soki opaye forme, opaye forme. Ngai na moto ya mayele na biso, nakola na famille ya biamo. Yango nakenda kosala formation mpona zwa boulot ya vie. Ngai nanga na boulot ya vie, ngai nakozanga na biso, baotanda babeta. Abi mpe bon, salaire yango mpe eza nango ba 1500 oyo ogangela. Te, motu nyonso ayebi boulanger. So bandiki boulangerie, ngai na banda na 1700. Boulangerie efutaka bien na France, po baguette, eloko moko bafrançais. Bato bakalkulele oyo ti bato bakalkulele oyo yaka na forme, olobi oyo nabeti boye 5 shaba, so bato bakalkulele oyo na boulangerie. Économisaka ti motu fai bakoéconomise ti anga na moto mayembe. Bazotimba mpe de loin, baoloba mpe est ce que atindaka te babetele kopi mpo. Botika masolo wana, soki okomoma batintin rei bakopia yango nano te. Oza comme des garçons wana, abetaka ba comme des garçons si nga abeta biloko na bango ya pampam, nga abeta rika wa kubu, comprendre? Ça fait plus de 20 ans na boutique na bayebi nga, nga nakosaka te. Na bino nyonso bato bolobaka makambo ya forme yango, na bato mpena batali, balobi bapesi mpe valeur, bamona valeur neti bakatisi yango na Suisse. Pa Douglas, komba ndeko na biso ezalaka nani, Akim teke ye asalaka mpena na place ya bien, eyebana, aza infirmier, mosala ya bien, na biloko ayaka nango: montre ya cher, bilamba ya cher, palais ya cher, car ya cher. Avalorisa mwa bilamba na biso. Bato totikali na Paris, moto abundaka koleka ye kuna koto kuna. Babeta masolo na ye te mpona considérer ye te. Moto azobeta bilamba. Otuna question, nga namonaki moto ya matalana, namonaki bajomo balingi kowela, alingi batia ye ka, mais makambo yango c'est pas à lui. Mi bilamba faut eza ya yo. C'est pas à lui na ndeni? Komona kaka boye, osanti ke ayebi nde makambo yango te. Mais yokanga na otuna te, nga na orépondre na critique te, nalingaka mpo obeta lisolo te, mpo eya lokola tofula motu moko, toinsiste na komba motu moko boye oyo. Non, natala no mamu na ye te, mpo nasepelanga na badélire na ye te. Namona ye ayebi nde kolinga te, ozo comprendre? Donc aza motu moko boye, donc auta ne so mboka ne Suisse, aye ne kaka mpo batia ye ka, ozo comprendre? Mais makambo yango c'est pas à lui. Botala ye kaka, un jour olemba na ye. Abandi yango mpe longtemps. Te, abandi yango longtemps te, abandi yango longtemps te. Ngai nayaki na poto na kala, nayebi ye te. Te, kokofanda lancement na bilamba te, keba. Lancement, moto mosusu akopesa mbongo, basomi ne bilamba te. Lancement ya lokola neti moto ana entreprise na ye, neti ngai na boulanger, oyosomba baguette mpa na nga, so opesi nga mbongo na opesi baguette ya lokola lancement, ozompa. Soki epa musicien, opesi mbongo, abwaka yo. Pataki mbala yo ozobude tout bon, obude te, obude te, toloba obude te, mais bavérité na bavérité na yo, neti bato nyonso wana oyo bazaki lelo na génération na wana, neti mpenza mpana baokonte te, nani akontaka mpana na makambo ya forme wana? Oyo nafandaka mpe na raison na likambo oyo mpo bato bayebisa eh, masa moko Zephyrin Mulefu na Suisse abeta bien ya rien. Kombo eza mpenza kombo ya likolo te mpona balancement eloko na biso bambongo mosusu apeyaka bapièce akopesana mpe ministère apasele lancement, mais siko apréféré ne pièce moi siko bato abongo bama mingi te siko so baga nord. Est ce que oyebi ke na nord forme eleki lancement na valeur? Explique bato bayeba te. Oui, biso na poto kala bato bakoyeba kaka kombono mpona bilamba babwakaka mpe te. Mobeta koyukolaka danger, bato nyonso bayebi kombono poto na babata poto bayebi kombo na yo. Mais ce que bato yango mpe vague oyo ebebisi poto mpo ani bato bayoya bauta Kini, baya na esprit ya lancement, aya na esprit ke ah nde na boye bamasa na tikaki fo bayokaki babwaki nga bacomprendre ke na orenie na poto. Yango moni bakoma bamikala na poto parce que ana posaka babwaka ye susi na ye babwaka ye opa. Nana na masa moko ayebisanga bi Fataki Mbala idéologie azoloba eza nango bien, mais so nazalaki camarade ya musicien, tomesanaka ne déjà na Kini bongo kotambola ya moya ya olie yo okende mosala, okende kosala yango, tika nga lokwa na nayebela yanga te nasala yango. Yo ozobenga yango ndeti eza kimokala. Par exemple, kokesalela course moko vite fait eza kimokala. Osala motu course eyalaka oh, yo mobali osala soki moninga na mobali course ewana ekomi kimokala. Toloba vérité, ekomi kiyuma, ekomi kiyuma. Odefinisaki yuma ndeni? Mais qui sans esprit, qui sans esprit ozolenga, olengaka ezosala yango te, babwaka yo te, olengaka oloba ne vérité. Bamasana bamasana bama ogangela bagarçon mikili, garçon mikili ogangela biso ya mission bafutela oloba ye te kaka mpona albwaka yo kaka mazogangela bazovuka yo. Ah, mikili oyo mpo tongo mpe beba franchement mpo na disque babwaka yo mpo nini yo obulana so babwaki yo na kina bakoyoka yo obulana nti orenie. Mais na mikili yaka bongo te, na mikili avo orenie fo beta bateni eleki na lancement tanga na kala oyo bagarçon kala mikili omo baesprit babeta forme akozelisana mpe musicien biso mpo oya ozwi mpe mbote te ota kala opesi mpe bonjour otikali mpe na liboko na Fataki Mbala, namona neti kote bamusicien ozalaka très sévère. Kasi eloko mpe ebomanga yango ekomi lokola contre bango. Parce que bamusicien neti ozalaka wana problème na bango. Esa mabe oke baba masa na ngai, pardon, totika mpe basujet bamission. Te, bato balingi bayeba na mwa likolo yango. Esa mpe su bien te, ekomi lokola nakomi koattaquer bango. Ok, Ferre aza masa na nga, Fally na reconnaissant pa Fally nga, Fally abetanga bagrand bantadi na força te, se leo nalaka reconnaissant mpa na ye, baba vrai garçon na bande kaka bavérité. Bavérité eza mpe ke likofi te, aloba no vérité s'il s'agit de vérité. Te, sikoyo vérité ngo komi lokola neti amoni ya akomi contre bamusicien bao basala yango, atika bango na vie na bango. Yo tonga mamba poto nga na obeta siko baréalité nord. Biso tobeta nord. Nabeta réalité nord. Pesa bato mpo bato batalako na Kini. Esa su bien te. Te, bato batalako na Kini, bato mosusu baza na besoin bayeba nord etambolaka ndeni. Ekomi lokola neti nakomi koattaquer bamusicien omo teke parce que bamusicien ebele yango olobaka likambo bango omo te ekomimisanga ridicule. Non, ridicule, tozopesa bayaya nde esprit. Mais bayaya mosusu baondima yango te. Te, ozopesa bayaya esprit. Bayaya mosusu baondima. Nord aza nord, nga nazopesa mpena nayoyebi so en face, ozopesa bayaya esprit bazala grand nord aza grand nord, na nord balulaka moninga nord te. Ah, merci. Voilà, merci. Nord okolula moninga nord. Naboyi bavaleur na bango te, bamasala oyo bakoma bagrand ulman, mais fo bayeba barespect bapesa biso mpe bagarçon nord bavaleur na biso, po nord eza nord enoko, nord eza Kini te quand même. Eza te nde osola na moto ya Kini, osola mpe moto ya nord bongo so bamisa bongo obosana na bango. Donc moto ya Kini na moto ya nord osola ndenge mo mpo bango nyonso baolanda yo, c'est n'importe quoi. So valeur ya nord yango toyi nord yango ngai yebi tokola na bamasa yango bango baolela nord. Mais pourquoi bamisa bakaso bakota orchestre na Kini balelaka baya nord? Mais mpo omona baréalité so bakomi na nord yango bando ntina so bagarçon nord. Oh te, nayebi te so naloba mabe, toza contre bango te, tolingaka bango trop, ozo comprendre? Okay. Mais nde fo bapesa biso mpe respect na biso. Moi yanga bastudio namonana nanga mpe su te, ozo comprendre? Yanga mpe makambo wana namonana nanga su te. Mpona nini? Namonaki masolo yango nde respect yaka su te. Nga siko na grand esprit makambo bobetanga ntadi te, comprendre? Mais na garde bavaleur. Voilà, to garder bavaleur. Merci na yo. Pati Ebondaki, merci na yo. Yves Baluti topesi yo mbote ya trop, merci na Dode Kayombe topesi yo mbote, Pati Ebondaki topesi mbote, Alain Salambi l'esprit ou l'espiritas, Rémi Bola topesi ba mbote ya trop, merci na bandeko nyonso bakotala biso. Tokende na biso, toshite na biso mwa malembe, tozobeta na biso déjà. Ah, nga mpe napesi Douglas Kalimasi japonais, toujours Japon. Ah, botrahir te. Bolembisa kaka. Nga natuna eloko moko efataki mbala bato balobaka. Bosani te Patrick Pete bilamba. Oh. Ah, napesi ye mpe mbote. Mpe pesa banka. Ya banka. Patrick Pete bapesi yo mbote bankale. Donc kale ya mboka topesi yo mbote ya trop. Ah, napesi mpe kala mboka mbote. Voilà. Basse Gare du Nord. Basse Gare du Nord mobimba. Maître Charo. Na Maître Charo. Topesi bango mbote. Bango tout hein, bango tout. Gatuzo topesi mbote ya trop. Bango tout topesi bino ya mbote ya trop. Na mwana na nga Gaël Mbala napesi ye. Voilà, fataki Mbala bato balobaka bilamba eleki bilanga na pasi, tolinga toyeba no pasi ya bilamba ezalaka. Souffle. Pasi ya bilamba ezalaka. Komeka te. Pema. Bo mwa te bana biso mama sebeli bakala. Oyebi niveau mpona zwa pesi ya butu epi nasala ekonzo. Ah, omona siko seka no nga ma biso vérité po mona pasi nango. Nasala ekonzo na kembia. Okembeli kote nini? Ah! Yo mona ngo aventure. Bino moto ozala na bino mo mère kase akoti likelemba yo katika kota. Wana ba yuma masolo babetaka un grand garçon déjà nga bana kufuna nga bana nga bazala bien. Sona no boule sona no sula na bango. Nga bongo funa travail pona tika bango su bazala su bien. Na ba siko cop na nga de pièces eza pasi. Masi pièces omeka te. Pièce eza pasi eliaka mbongo moko nazoyebisa yo na bapièce ya loyenge te oyo baval d'Europe te oyo badepo te na bapièce ya boutique oyo batandi tosombi na boutique. Omo soki na Faubourg Saint-Honorat oyo baboutique wana omonaka poki sudongola pièce wana ndeko na nga loba peut-être ozela solde oko respirer mwa moke, mais so batie ma na rayon nde nazoki veste oyo ma na rayon nakembi mabe nasali konza 3 mois. Oui, naboma délire tout. Donc conscience na ngai kaka mpona somba veste wana. Donc nakokaya na kolongola mobimba te, nabandi kolongola malembe, nalongoli lich natie, nalongoli basket natie, na praline nalongoli gondo, nalandi bunda siko veste mpona betaka boye parce que eza mbongo, c'est pas donné. So eza mpe na mbongo te, babutika ata bosololaka bien baopeso te, ata bosekaka na bamindele yango baya bizarre baopeso te, basala mpe réduction te. Sikoyo yo olingaka teni osani okoéconomise. Malgré tout bato balobaka ke Louis Vuitton eza kuna. Wana bagunanga te, wana bagunanga te. Nga ko ata kobenga Louis Vuitton na olata te, wana bagunanga te, inspiration na nga te. Nga na japonais, nga bato nde bakomprenaka te. Ngai naza japonais, nga style na nga eza Japon, na se retrouvaka na Japon. Nga babiloko babalance ata kobenga na olata te, je te jure. Bato tu bakatisi ngambo bango kotiaka bato tu te. Bango nyonso bakatisi bango babeti trop eloko moko yo pe changer pe japonais fallait babutika na ba japonais kanga kasi po to changer lokwa bakangi te oba lokwa baotonga kaka na Faubourg Saint-Honoré lokwa bato baosomba. Donc nga naza na bango, bango so balembi na bango bakima. Nga naza japonais, nga nalembaka. Différence nini eza entre kosomba na Val d'Europe na boutique? Val d'Europe eza nini? Boutique eza Val d'Europe eloko okomi nano te, okosa okosa. Oyo nga banda na ya poto nakenda Val d'Europe une fois, nayebi na ngango te. Juste naye na coopération na motu moko boye ayebisi nga ke fai tokutana, napesa nga alaka nanga mo ozwa soki nabosani erreur nini yango okita so na Val d'Europe. Ah, Val d'Europe wana oyokaka kaka okita na Val d'Europe. Ah, nakita na Val d'Europe première fois nga namona Val d'Europe. Me basalaka bere bilamba batekaka na ye bafu babilamba eza bilamba me bilamba collection te. Un vrai noko, un vrai moto abeta eza bilamba collection te, eza bilamba ba collection passée. En plus ba grande marque ya te na Val d'Europe comme des garçons eza te, ya mamoto eza te, ezaka bamarke mona te oyo bato nyonso oyo bakokaka te bakoma babalanciaga, omona babalanciaga babiloko moko tanga so olata biloko wana ondimu te oconvaincre nga te. Il faudra Japon. Japon nde nord, Japon nde mikili. Ta oyinga nayebaka ma bakomba bato mingi te, me nga nakoyeba kombo noka na pièce. Nga soki obetaka pièce, soki obetaka pièce nakolinga nayeba kombo. Ok. Nakolinga ma nayeba jo nani yango. Ah, tu azobeta no bapesa bajaponais mpo nayebi valeur na yango. Oyebi soki kala na poto alaki, oyeba moto asali cope, mpe moto azwi mbongo na bateni kaka poto ya kala. Toyebi soki kermesse, kermesse ya kala, soki kermesse omonaka masa moko akoti so abeti ensemble comme des garçons oyo eza na butu bi ensemble ya mamoto oyo eza na butu, bocomprendre bango. Masa auti olia, comprendre masa auti olia mpo ocomprendre yake fazala na ba 5 shaba so bagarçon be bauta bahollande, balemba mpe bamasango, bamasa be bauta bahollande, babruxelles, babeta mpe poto ya kala. Baoya mambo baye mpe compétition na Paris, oma mpe baye mpe na bateni na bango. Lelo na ndenge match ekomela Paris na Bruxelles, banaye bamene na forme. Ah, Bruxelles mpe nde balemba na bango. Bruxelles oyo mpe nga nayebi kala nde balemba. Bruxelles mpe nde balemba na bango, pasi libondas. Bruxelles mpe nde balemba, même manoko akala mpe akota mpe na oyo bando aya mpe bakosafe na Paris, basaka bandula yalaki ya naomona bango mpe bana mpe na bapiese nde balemba, nde balemba ya solo. Bato ebele babetela biso lisolo mikili, mikili eza Paris. Est-il vrai mikili ezalaka Paris? Belgique ya poto te? Bienvenue Koyi. Yo c'est mikili ya Paris ou pas? Eza Paris, hein. Belgique mpe eza nango poto, mais kocompare na Paris te. Paris eza grand monde. Allemagne? Allemagne mpe, Allemagne ça va na ndenge mbongo mpe ça va, mais ta Paris ya mboka mo boye, liberté d'expression nano c'est très important na motu nano. Oui, mambo tosala na bamboka mosusu osala yango te. Obama baexplique, t'es pas chez toi. Comprends? Obama mundele aexplique, hein? Obama mundele aexplique. Oyo nga nakende Allemagne, nenda otala taki baforme à l'époque ere aza na Allemagne. Masa mo Hermaine Kaba ayaki na comment est-ce qu'on appelle, babenga yango ba exotique na ye moko. Oh, oyoki tokoma même pas minuit, toke ba 23, to mabe trois quarts bambila baallemand eya. Oh, bana nga bamoni bakobwa, trois quarts bambila baallemand bayebisi Hermaine ke fo akaba akanga. Nga sikoyo nakopona ete nga fa nga France na nga français, opa nayebi ke makambo wana mpa na biso ezalaka te, ozomona. Oh, oyoki Hermaine ayebisi nga ofataki ndenge abe fo tokanga bambila, oyebi ke fo tokanga mutu bokanga mpe bodégage wana. Nga sikoyo na Hermaine, mais nga na mposa olala te. Après awa sikoyo nde bokanga, toke wapi? Osafe yaka te, ya baafricain yaka te. Mais putain, bokoma kovanda na mboka baraciste oyo, mais ya solo ota okokanye no mbongo, mais moral na yo mpe fo ezala tranquille, moral na yo mpe fo ezala tranquille. Tala nga nabeta 10 ans, omoni bamboka loko bafrance ko so oyibaka na yo te, okobetana mpe 10 ans, oza na coupon na yo, omona mpe contrôle te, parce que bayebi kovanda na bato. Comprendre? Bamboka mosusu osanti ke t'es pas chez toi. Yango na biso ke yango na bake baparis eza bagrand monde, omoi te babenga yango capitale de la mode. Capitale de la mode, de la mode, po bango bamindele basurnom bango capitale de la mode. Parce que archevêque na biso azalaka déjà Fataki Mbala. Fataki Mbala bima yo archevêque, tikela biso liste ya 5 personnes oyo lelo baobeta mpo toclôturer cette émission. Oyo baobeta nini? Teni oyo basomba, oyo baolata, yo Fataki Mbala ovandi mpena boye, bazala baoyo babimi sika na baoyo babima kala. 5 personnes kaka, 5. Est-ce que Paola de Paris à la duchesse de Paris, makambo atuni nga, est-ce que yo ondima ngo 5 yango sikoyo? Kaka 5 kaka, pesa biso kaka 5 personnes, 5, 5, 5 personnes. Kutu ebele te, kutu ebele mpo 5. 5, nga aza 5. 5 oke ebele. Yves Baluti, tokomela biso na suka émission. 5 personnes, ça biso liste 5 personnes oyo baobeta na Paris, 5 personnes oyo baobeta, baosepelisa o 5. Yves Baluti, noko nandima na loyenge mpe na loba vérité. Te pesa biso 5 personnes, 5 personnes. Ah, eza kondima te, komona motema eyebi, conscience soki eyebi, olobaka émission moko boye, olobaka conscience na soki eyebi, pesa biso. Nandimaka na ngai mpo pourquoi natangi maso Zéphirin? Mpo namonaka bapièce. 5. Est-ce que otangisanga moto oyo omona bapièce te? Omoni sikoyo Patrik sika omema. 5 personnes oyo omonaka, oyo soki aza te, aza te, oyo azali, azali. Alobaka aza te, komi oyo andimaka te. Te, 5. Napesa exemple ya Zéphirin mpo naomona nga alinga moto apera pièce nanga. 5 ekomi biso matata boye mpona nini? Mais mpona omona te, yo nga ondimisanga na 5. 5. Yo tangi nanga bakombo. Te, yo 5 personnes eza yo, nga te 5, 5, 5 personnes kaka. Bon, namonaka Vile mpe ateni. Vile Pambani, oui, hein, Vile Pambani, oui. Liste yango balauréat, Vile Pambani abimi. Balauréat eza bano basala mikili. Vile. Namonaka bateni. Ya koluka boye. Mais olobisanga na loyenge alors. Cinq personnes. Oluka te, nakoma oloba. Ouais, non, luka, wa luka, bon, zwa tana luka. Vile Pambani abimi. Te, Vile Pambani nanu. Te, Vile Pambani oyo alobi na micro na ye, Vile Pambani. Na Zéphirin. Zéphirin 2. Ah. Nani so apeyaka teni? Teni yaka pasi, nani apeyaka teni? Ah, Paris monene boye. Kolanda monene te, kolanda te. Oyo wana omona balukuta. Yo oyeba na yo te, mpo omonaka moto alati, mais oyeba na yo te ya rayon te, oyeba te. Mais je te dis, hein, nga bama ba rayon. Oui. Donc faut te revoir bato yango. So faut revoir, kondimisanga na loyenge te. Ouais, faut nga mo mpe fo na bana contrôle d'identité. Osala émission ya bilamba, kondimaka na loyenge te. Moto mosusu akoyela collection neti nga to na to hiver, moto mosusu akoyela collection printemps été 2024, ondimi, hein? Ondimi nano te. Ondi te, neti na automne hiver oyo namonanga moto abeti te. No baka de Vile Pambani. Parce que nde nalobi komba Vile, ah, Vile moko elekela ye, apesinga mbongo te, mais nabi juste la vérité. Zéphirin mosusu kaka ali elekela ye, nabi vérité. Paris oyo nyonso tomonaka. Paris, mais bien sûr. Mode deux personnes kaka nano. Deux personnes. Sikoyo motu mosusu alingaka meka, mais aventurier jamais kope bilamba apoteka yango susu. Nani yumo, nani? Nani? Jamais kolinga osomba bilamba. Après, un vrai sapeur no atekaka bilamba te, un vrai sapeur. Ateka elamba na ye te. Te, un vrai sapeur, bilamba eloko moko, eloko wana âme na yo, eloko moko etikala yango bapièce ya vie, jamais okoteka yango. Neti bayuma mosusu babeta masolo ke nga atekaka bilamba, maoleka mpe na écran, olobaka wa sapeur, mais c'est n'importe quoi. Un sapeur akokoma commerçant ya bilamba te. Te, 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 te. Wana règle. Mais non, c'est possible, parce que forme eza eloko moko sacré. Forme eloko moko sacré. Sapeur, un vrai sapeur akovanda nani kaka adore ne bateni na ye, amoni sikoyo oseki. Aotane bilamba. So donc ye pa na ye, donc ça lui suffit quoi. Moi na vi mutu ana ndenge na ye, Nzambe atindela ye na mokili ye. Mosusu sentiment no eza sentiment na nga te, donc olinga te ke sentiment no ekoma ya nga. Vi okula yemba, sentiment ya moto eza se ya ye moko, ozo comprendre? Bato mosusu bulu na ye kaka pera bakara danger, ozo comprendre? Bato mosusu bulu na ye kaka pera bapala danger, bato mosusu bulu na peraka forme neti babiso. Nga sikoyo boye nde towana boye, mais nga calcul na ngai ya déjà ke printemps été oyo nazolukela yango deya la mpona pete. Omoi sikoyo omona nga fuwa. La vision eza différent. Omona nga moke fu, ok, na fu te, eza ndenge na nga. Donc to retenir ke Paris, bato ebele bakotisaka biso bacuki, alors que eza yango te. Oyo Fataki Mbala alobi, Fataki Mbala aza na collection ya babouton, apesi su conseil na jeunesse na ye ke bilamba, koyeba kogérer mbongo mpo somba teni. Yango nayebi ke Yves Baluti a d'accord na nga. Nayebi ke bilamba eza eloko na insiste, batika baesprit oyo baveniaka bakolonisaka génération ke avant olata fo yiba. Non, c'est faux, archi faux. Non, na bamboka loko bafrance te, bafrance ya bapays développé, loba bamboka loko baturquie, peut-être bagrèce. Bon, mais non, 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 ebele peut-être mutu bana courage oke mosala te, awa courage alamuka ntongo te, mpo mosala mpe toyoka yango kaka na monoko, mais réveille toi le matin. Alors omosiko difficulté nango. Tata pongi telema. Ah ouais, c'est ça, c'est ça. Nga siko mpo na lar nasalaka makambo wana, comprendre? Nga bato nyonso na poto babiki Fataki Mbala c'est un grand courageux. Pataki Mbala, tokomi na suka émission. Merci na yo, merci na ndenge oreussi na présence na yo et surtout na message na yo oye nango mpona jeunesse. Oyebisi ba jeunesse ya lelo bokende kosala. Oui, c'est très important. Kende sala. C'est très important. Mosala na yo. Batika bacomplexe wana, bayuma mosu ako opesi fo coopérer wana, bacomplexe kopango oyo bato bakopera bana bango na eloko te. En plus soki omake bango, oyi garçon mikili, garçon nyonso mikili oyo adefaka elamba ayuma na poto, badefaka te. Non, impossible. Garçon mikili oyo adefaka elamba oyo na insiste nango, oyo elamba motu moko boye odondwa nango, oza tintin. Na poto basombaka jamais. Okanga yo saper na elamba mutu, c'est n'importe quoi. Un garçon mokili akosomba mpe elamba mpa moninga ne te. C'est impossible. Bo baboutique basalango mpo meme bokamusaka nga, bo baboutique basalango mpo toza na poto, to na kintin quand même. Nayebi te, to se comprendre te. On dirait toza awa, toza na poto awa, toza na Bandal te, toza na Ngiyengi te, toza na poto, toza na poto. En plus vrai poto, Paris, grand monde. Garçon mikili otya makele oyo saper, mais veste olati ya motu, oh, n'importe quoi. Message ya suka, Pataki Mbala, tokomi na suka ya émission na biso. Merci na yo Yves Baluti, merci na Patie Bondaki, merci na Alain Salami, merci na Rémi Voama et merci na yo susu Alubo Star, merci na Douglas Kalimasi Japon. Est-ce que toza bien, Yves Baluti? Est-ce que toza bien? Fataki Mbala, message ya suka, bandeko batali yo et surtout na nouvelle génération oyo batalaka Fataki Mbala, balobaka oza mpe modèle mpona bango. Message noko passe mpona bango. Message eza kaka ke omoni na vie, fo ozala na foi, fo eloko olingi, Nzambe akosalela yo. Ngai ye na avant na ya poto na nda alobaki ngai navandaka na Paris. Maloba na ngai kaka bongo, navandaka na Paris na nda aloba mpe ngai so nake poto, fo nabeta forme, fo poto mombeyebanga mi. Maloba na nga oyo na ndo confesse yango, Nzambe asalela nga, nga poto mombeyebanga, nabetaka forme danger, ozo comprendre? Donc navandaka mpe kaka na Paris, nasali foyer na nga na Paris. Donc yango bagarçon, fo ozala na foi, eloko eleki foyer ya te. Et en plus na ngai na insiste na likambo moko boye ke bato nde babule ke naza contre bamusicien, bamusicien ba bamasa na nga, naza contre bango te. Elembisi yo ndeti mwa ndambo. Elembisi nga mpo bape bamasa. Eza idéologie, eza idéologie. Bakobule ke Fataki aotimbisa bayuma boye nde nini opa nga sikoyo nobeta mpo bino obetisanga lisolo ya mikili, nga nabeta sikoyo bavaleur ya mikili. Teka nde valeur ya mikili mpo eza mikili. Bavaleur ya mikili, un grand nord misi akotindo te, un grand nord okolenga misien te. Biso na nord ukala misi aopesa mutu nord, aopesa mutu misi, aopesa mutu mwana poto mbota azolenga mutu akala. Valeur wana ogarda. Mwana misi apesa mutu azolenga, ayebi ke aozonga Kini, yo fo pese bateni, akodondola yango na Kini. Bakomona balare na eza likambo ya lare te. Bakomosomba bango moko. Eza likambo okosomba na me mikili, eza mikili. Donc kotala baje wana te, nord eza nord, na Kini metro yaka te. Nalobi to bakati toperdaka bavaleur oyo te. Baligali mpe eza te na Kini, Afrique mobimba baligala yaka te. Omoni a bazongaka Kini, esa bayebaka ke bauti mikili, bafanda na mamoi wana Kini, amonamaki bu metro eza te, amamaki Macdo eza te, ozo comprendre, amamaki Quick eza te, akopa ah mikili me bakoma na mikili, babosani na bango, ndotinda so bazeleka so mikili bango na contre yango. C'est bien. Basangisa biso te, so baotia bango, balongolanga, balongola nga ma naboyi te, baa bamasa na nga, mais togarde bacap, comprendre, togarde barespect. Donc voilà. Badédicace na Nga mpe na nga na bato abwaka te, nde kaka napesi baYves Baluti bambote. Donc napesi Pati Mafolo mbote. Pati Mafolo, yo kaka na Pati Mafolo na yo, wala mi na yo. Napesi Douglas Kalimasi mbote japonais, napesi Taki Baforme gano mbote, Bachaguli Bondance, napesi bambote. Yves Baluti, nalingi nkombo ne trop après namoni alati bien. Yebale ye mpe koto na yo. Nasepeli na elingi kaka boye, alembi bien. Alembaka, alembaka. Donc napesi Paola de Paris, la duchesse, mbote na yo, mwasi kitoko, très belle, en plus stylé. Napesi réalisateur na biso monene oyo asimba Paris na minute, bienvenu. Ngoi. Bienvenu Ngoi, napesi yo mbote, moto okangama masolo na yo moko mpe Patrick Masidi, nayebi ko récupérer, fallait kaka tozala. Bienvenu Ngoi, ndenge azongi boye, c'est bon. Masolo otikanga, pardon, na te moke. Bienvenu mona teni elenge teni yango babouton. Eloko mpe nangi na insiste, omoni forme, po obeta forme avec tendance. Ona miniti oyo tendance ya tobeta basaki, obeti kazaka, obwaki saki, ozomprendre, obeti kazaka, obwaki saki. Message ya ma mpona yumo nani, komoni ya nani, yumo nani, komoni yaka nani. Sak bazosenga mpena sak bamona ye. Yumo, komoni yaka nani? Nani yango susu yumo? Cyril, Cyril, ozoloba mamba forme mpo oyebi kolinga te. Tala elingeli oma nde nalingi omona oyo agondo are azwi chaussette, are azwi. Chaussette mpe eza rei. Nyonso nga nabetaka comme des garçons, tout. Bato batuna chapeau eza rei te quand même. Chapeau nango eza comme des garçons, yango oyo nga nabetaka kaka comme des garçons. Chapeau ari, veste ari, licha ari, gondo ari, chaussette ari, basket ari, neti kaka nabetaka nde Ray-Ban mpe neti banka. Ray-Ban. Mfrey kafa abetaka neti Ray-Ban. Opan eza Ray-Ban, ozompa nange na expliquer kaka Cyril. Cyril, à partir lelo soki olati veste, faut tiaka saki, tendance actuelle, hein? Yo bino mamba bilamba tolata olaka kibudibudu, yo bino mamba olata te, ozompa. Donc oyeba kuteke tendance nde todefile na gondo mikolo, todefile na gondo. Bokoya après, bokoya, nayebisaka bino, bokoya mikolo eza gondo. Bambati ekoma badefila kala, mikolo eza gondo, gondo te. Omona élégance, omoni nde nabeti boye. Soki tokende na Saint Paul, be na Faubourg Saint Honoré, be na Champs Élysées, bamindele bakocomprendre. Mais bino lokola boyebi na bino te, wana bilatéral, bolinga bokompagne nga na bino. Est ce que yo kolemba boye? Basket to tomonaki mpe lifa Fally. Fally alingaka mpe des garçons. Nga natunaka question suka kaka. Na basket comme des garçons. Courage, courage, mwana mai, continue boye. Moso okoti balino wana po oyaka na rei. Na bamusicien nano abeta bien, nano abeta bamusicien esu kaka na bamusicien nano abeta. Bango nyonso namona bamasi nyonso, bamasi bazwi volonté okota boutique. Neti nazalaki, nasepelaki na concert Adidas Arena ya Ferre, namonaki oyo dimanche, surtout nga balikoya dimanche, namonaki babete na Virambo. Virambo pièce wana abetaki wana ye des garçons, bato mpe fololo wana vert wana oba comme des garçons. Nasepeli na vaisseau de poule abeti o Ferre, abetaki ya poso wana. Voilà, pièce elakisa masi akotaki boutique. Félicitation. Namona mpe Fally azopaye mpe ndule mpe, naomona mpe azokota boutique. Félicitation. Mais so nange nasise na Héritier Watanabe. Héritier Watanabe, opromete ngai okobeta vesa babuta wata, osalelanga video, nataki baforme na ndula la scène, babouton wata tani na beti. Est ce que amona na Héritier tani na bongi? Soki oyaki boye na la scène, soki oyaki boye, est ce que bange baleka? Héritier, soki oyaki boye, yo oza garçon rei. Héritier, ngai nayebi yo na mikili à l'époque, olinga des garçons, otrahisa boye ndenge nini? Oke na Italie, Italie, ça te va pas. Zonga na Japon, zonga na Japon. Ta bakokosa bino Japon, bilamba minene o te, bakokosa mpo bakoso veste ya mabe. Héritier, talanga bien, veste eza mabe, veste ya babouton wata mana en plus ozwa komba monene ya Watanabe, valoriser kombo wana. Héritier Junior Watanabe, valoriser kombo Watanabe, valoriser Japon, zongela Japon. Nga ndeko no naosola no, c'est le scram grand mayas, yeso alingaka bien. Tobosanaka mpe number one Kaluji, ye mpe so ayebaka bilamba masa na nga ntongo japonais na so nakanisi ye, nakanisa masa na nga Suzi Verchage, que son âme repose en paix, soda Bandalungwa, aleki Bandal momba bilamba. Bandal momba, moto aleki aya te, po kaka akufa avant na beauté, na aspect, na elingeli. Bana Bandal bayebi, bana Bandal bayebi Suzi grand nord, omoto babwaka ye jeno matala ya talent, blague te. Soki alingi osepela, me na regretaka kaka Nzambe asalaki mwana mai akoma mikili te. Naka na susi moto na regretaka lokola susi ya te, po ayebaki bilamba ya tonga, ayebisanga afataki tuna ngai nini. Ah, mato. Susi Versace mawa. Fataki Mbala, tokomi na suka ya émission na biso. Merci d'abord, merci na yo, merci na ndenge oye. Merci beaucoup et bien habillé toujours. Tendance yango oyo, tendance bana poto yango oyo. Yango nde no, yango nde no, yango nde no. Fo oyeba kolinga. Ata nde nalingi. Tala misako oyo eza Doc Martis, misako oyo. Toujours. Bato bayebi na bango te. Kitoko, kitoko, kitoko. Bato bayebi na bango te. Omoni so nde nayeti oyo avant nga bapesa bamanike balela. Na change ma dimension, fo emoni surtout bimi bapeti ba bamanike, wow, bien habillé, wow, wamona style, comprendre. Fataki Mbala, l'archevêque. Nga beto namona style, nga beta lokwa bavie bazaza te, nde bavie zaiwa te, nga beta lokwa bagarçon nord oma te, nabeti na ye. Olembisi na Na mwana abotami na mikili akolata yango, moi différence. Mais mwana abotami na mikili, so opesi ye western na monene wana, est-ce que forme degré kendeli. Extravagance. Voilà. Merci. Ça n'est fini pour aujourd'hui, mesdames et messieurs. Merci na bino, merci na baye nyonso batalaki biso, merci na yo Yves Baluti, merci na Douglas Kalimasi, merci na Patie Bondaki, donc merci na Bienvenue Ngoy. Soki émission oyo esepelisi yo, dites merci beaucoup à Bienvenue Ngoy parce que sans ye biso toza te. Bienvenue Ngoy. Soki olongola biso. Paola de Paris. Paola de Paris. Tosepeli. La belle de belle, topesi ye mbote ya trop. Merci beaucoup. Bokoyamba ye prochainement, ye moto akoma oyamba bato ebele. Ah, la duchesse, hein? Voilà. Donc ye moto akosimba ma masolo, hein? Voilà, donc ye moto akosimba masolo na mikolo ekolanda. Merci na bino que cette émission soit avec vous. Restez toujours branchés. Alain Salambi, merci beaucoup. Rémi Voima, Rémi Bola. Bye bye, au revoir. Au revoir, au revoir. Japon toujours.